4 moins 4 sala boye eza lokola osombi 4 mikate oye nango tolongoli 4 mikate okotikala na combien na maboko otikala na chasse na mafuta mokoli ya kamaele te obosani mwamba ti ezalaki mikate mwamba Oh, tatu mokinde bongo olia te. Te, naza na nzala to nayeli makambo mosusu. Eh, ji bompeli mbongo ji na defisi yo mbongo banda de mois ozofuta nga te 2000 francs pamba ozokoka kofuta te. Tatu Mukendi, ata 50 francs naza nango te. Papa sami frère ezali koamisa eza mbongo wenze. Nkuli, somba nguba ya 200 bakabola 100 francs 100 francs po ekota ebele. Kosomba epa mama Iyongo te. Atiaka papier na se ya libanga. Nga papa biso edikana na boya bitinda mikolo te. Sylvie Sylvie Ododi. Tcha. Ha. Bonjour mes élèves, le prof de mathématiques ne sera pas là puisqu'il a perdu sa mère. Ouais, bonjour la classe. Oui, je perdu ma mère, c'est pourquoi on va faire une interrogation à sa mémoire. Nkuli, oyebi pourquoi na convoquer ba parents na yo? Te, nayebi te. Oza tricheur. Ih, monsieur, na tricher te eza kaye na nga moko. Kaye na yo moko nde eza ko tricher te. Nga na moni yo ndenge ozo tricher. Pardon monsieur, mbala sima na tricher bien oyeba te. Nkuli yo nkuli onyokoli nga yo onyokoli ngai tata na okenda apesaka combien nasala yo nini nkoli nasala yo nini mpo onyokola ngai lelo okolala na wese nalobi na yo okolala na wese Eh, fiston yebisa papa snel aza libanda ah tote kuona poto te asinga ah, tobende mpo avanse eza aso ah, otimoli omona Kuli soki ozongi na retour leke epa bamwali ofanda ozela ti olia nga lelo naza na mbongo te kobeta mwali te mpo babengana yo te mikolo ya mwali bana mbongo te oza bango kutu esilaki nakolia epa bebe to Bango bazalaka bilobaloba bakosambwisa biso na quartier. Papa Clement funza chambre froide mikolo ya bebe to balamba bla. Tosali boye soki babengi yo mbala liboso loboko lia te après soki ba insiste nde olie po ebima Oza lokoso te. Eh te mafia abenga bato deuxième fois te. Bebe to na ye tosakana. Oya kokota nga na lipati na bino na bamwaliana. Bebe to nga te mwali ndaboyaki to ando sakana su na ye te. Kuli oza bien? Oyaka lisusu te? Nazali maveo na ndo ya chaque jour. Maveo na mwamba bola na bino te bayibi yango. Te yaya eza na kati ya ndako. Bolamba ya resho lelo delestage. Lelo tokolamba te nkulu toza na ba prière tokomela kaka ti na butu. Bebe to tosakana kaka lobi il faut nasala devoir. Nkuli okei? Owumeli te? Nakoya lobi. Lobi mpe kozala ba prière. Babu mpili tala makambo kulu ya sali avimiseli nga mwana elongi eresme ekoti ye na lisu te. Eyali nkuli te. Eza ye. Soki alaki nkuli alingaki avimba te mpo nkuli aka makasi te. Tala nzete abambaki ye yango. Ata yo moko. Nzete oyo vraiment na elongi ya mwana. Soki ekotaki ye na liso. Eh te bokosela makambo. Oyo nzete na ngai te, nzete na bambaki eza monene. Nkuli, oliaki epa ba bebeto? Te, mavi oza ya prière. Ye kaka mabondeli, kisongisongi atikaka te. Mpe tokomosambela biso na eglise ya bebeto. Mpo na nini? Seni-seni na biso etondisaka te. Me ya mabebe tozala gato na jus. Te, bango baliaka moko na mwa, biso toliaka eyenga nyonso. Jour wana tomata na bisi nafuta te. Kasi mpo namemaki yo, soki namemi yo okofuta te. Ah, fa na eglise omemanga mpo natia ofani te. Nkuli, ozokende vacances epa noko Bosau. Te, kuna baloba français. Ozokende pa kulutu. Te, kuna bana basakana na balabala te. Nakende pa tanti Mbimbi. Te, po asombela yo ba uniforme ya bwaka nzoto na sapato ya tombola. Te, kulutu nde te. Yo. Kuna alambaka 21h biloko ebeli 23h. Tozolia 23h ti 0h. Ezoyeba yanku te so tolaki lobi to lelo. Hey, Nkuli. Mbote nkulutu. Kulutu lokolamba 20. Oyebi engongolo. Yini moyibi ba carte mémoire. Yo. Ebongo oyo atelemi na porte. Oyebi eh? Ebongo mpena koyeba noko nzangani te. Ye nde moto obakisi ye na boma biloko na sambetu mpo azala lokoso. Nkuli, somba gato ya 1000 francs. Aisha abimisaki mbetu. Te. Ya Aisha ekuta bimo ebimeke ebimisa masuba e. Gâteau à combien? Gâteau 300. Ah, boya 200 eza te. Te, ya 200 eza te. Moko wana eza 200 mpo eza ya ofinana. Yo finela 200, finela nga mpe wana 4. Nkuli, lobi bazosombela yo ba uniforme po tanga koma mutu. Ah, nde ndo nzanga suku atanga ata koma mbwa. Aisha. Aisha, ebongo chemise oyo nalati eza mabe. Ya Aisha. Yo, ya tonton, oyo mwana biso nkuli aye congé, oyebi ye? Oui, nayebi ye. Ah, ya tonton wana yo okaba nde te. Me Aisha nga linga ya bodo. Yo. Ye soki ayo tala yo amemela nga ba 100 francs ba 200. Ya Aisha, chemise eza monene. Yo, kanga monoko. Yo kutu kobandela classe. Uniforme no bomba ngo okokola nango. Ebonga so atikali mokuse ya koli. Ya bodo ata yo moko. Nalobi saka me. Oh, saki monene boye. Aisha, mais eza saki ya me. Ya bodo tika na yo. Saki wana eza bien kokola nango. Yo, rentre esi ezongi osala nini awa? Peleki kimia na tranquillité. Eh. Oh, biloko nini ya malonga kulutu asombi. Apesa ye Aisha somba. Oyo basapatu ya 10 000 na mangobo. 9 kutu epango ya tante. Kuna eleki koma. Bovandaki bien? Te, kakutu nde azali kolinga nga. Ebongo Aisha. Ye soki asubi awa nde okosela nga makambo. Ebongo engongo. Ye akima ndako banda ayeba boite pa papa Isama. Ebongo nzangani. Na nzanga so tolambi pondu ye asombaka mosuni abomi na chambre. Omwaka so tolie na salon akati de makuti akoti na chambre akati mosuni. Abimi lisusu 3 makuti akoti na chambre akati mosuni. Nkoliaka mayele te, mayele nyonso ekenda na motolo bakata. Azolia pe. Eza defo selanga lobi. Kongo yaka na 11 province. Mais monsieur na bino atie 26. Amara te. Ekoma 26 province. Ekoma 26 ekoma. Ba province babakisi bazwaki wapi? Na Congo Brazzaville. Papa Spartan kitoko. Osukolaki yango? Koma mpo nafutela yo minerva 3 fois to oyebi te vraiment. Papa, yo moto oyebi 20e lettre alphabet ezalaka nini? Yo omoni nga naza joba lokola yo ezalaka te. Eh, omoni ezala te ke wapi? Nani? Papa, mama mapaluka mbongo ya niongo. Ye pe apemaka te. Loba naza te. Papa alali alobi aza te. Rumba, rumba, rumba. Papa nayeba suto ba 500 litungu na 500 mafuta. Yo baloka yo. Na ye mpo na reclamation ya mwana. Bopesi mwana devoir, bolobi a dessiner aigle. Mwana dessiner aigle, botie 0. Mpo na nini? Lakisa. Ah, papa, ebongo oyo aigle? Oyo eza aigle te, eza sele yo. Kuli, opesi nga esengo vraiment. 81%. Ozalaka nde mayele boye. Lelo nakolia te. Zwa biloko na ngai, lia, lia. Lelo eza mokolo na yo. Mbote papa, Kuli abosani bulletin na ye aye na oyo ya ngai. Kuli, tokomi na janvier. Mbongo nyonso tofetaki nasombelaki yo bilamba ya bonane. Awa tozali kokende koteka gene mpo tozwa mbongo ya kolia. Soki moto atuni yo koloba te. Oyoki? Hey, hey, papa stop. Wana nini? Ah, monganza. Papa mokolo boyoka so oza na nini na kati. Papa, leka nao. Oyo eza huile oteka. Ebongo eza nini? Naloba gene mpo papa beta nga. Liboso na yo ekimelo na ngai Yesu Kristo mobateli na ngai se yo Masia natie motema epa. tobongiseli bino awa ezali mpo na mwana oyo azolanda kelasi malamu te. Batuni ye qui a decouvert l'embouchure du fleuve Congo, alobi eza ye te. Kuli, eza yo? Molakisi, mwana oyo ozali komona, navandi na ye banda bomwana na ye. Ata mai ya Ndjili oyo tokoma te. Mai ya makelele oyokaka tokoma te. Ebongo kabaka te ya fleuve Congo nde ekokende ko decouvrir ya mbushi. Nkuli, ovandi mawa boni? Lo anniversaire na nga. Anniversaire na yo? Mais sepela te. Omomo ya matama wana bakote papa ambuta. Obetaki yo jour wana? Abetaki nga tobundaki yo. Loyebi anniversaire na ye. Twamso mobimba yanga moko tuna te nalia. Jabo ya nefe kutu papa mela ndambo atikela nga. Ti jour anniversaire na nga feka tukabola na ye. Sikoyo boyoki wapi? Nakeyebisa ye bachange ye jour. Nkuli, lamuka okende classe. Mais apesa biso devoir tolamuka 9 heures. Yo na ba devoir. Bonjour koko, kuli aza. Mwali, osali devoir te. Devoir? Devoir oyo wapi? Ya kolamuka 9 heures. Yo kutu longwa, mais akotelaka yango atia yo bapo ebele. Yo kanisi nayebi te. Akotelaka nga wapi? Yo nde ozala no mayele te. So akotelaka yo te mpo wana epesa biso kaka français grammaire. Kasi mpo ayebi nga azala na grand-mère te, azalaka na grand-père. Eh, Nkuli, ozalaki wapi? Nabona namonani te. Nakendaki epa mama leki na biso. Biso mpe tokende epa noko. Tozala mpe bisa molai. Biso maleki na biso ngozwa ndako mosika te popesa bato mboka transport te. Kuli, bebe tolobaki oyo ozala lokoso lia epa bango. Ayesa bino bongo ye to aliaka paipai na biso nga afingaka ye. Tika nde lokoso yi. Ikutu koloba te pa bino bokaba te. Tina Noël bolambaka na kati ya ndako. Ah, yo na fete na biso olia te. Fete oyo wapi? Matanga bebe to bapesa bato ku maboke. Biloko ya popcorn. Fete mama babima na nzembo franc congolais. Mwali namona bino te. Eke kuta pa bebe to boza te. Nkuli to nani? Omoni mwana na bakoti papa muyaya. Oyo abetaki yo jour wana. Loba bien tobundaki yo. Eh mwana wana aza na ba moko. Aza pe na velo. Tozalaki na bebe to kuna. Tolia kutu grata na yaya na bango. Bino mpe lokoso moto akotika kala te. Ebongo ntango lia ati fufu ameli ye mpo babebe tonga alobaka. Bongo compare bango na maveo. Nga na maveo tobandi mosika. Maveo so babindi akobomisa biloko epai ya biso. Eboye mpo bachile yo. Olia epa bonjour atongo tobima classe avant. Ebongo aliaki na volonté na nga. Papa bango azala soda. Nde asali nini? Ebongo vraiment soda tie bilo na mesa abengi yo. Yo oboya. Nkuli, ozosala devoir. Mais alobi to mpo na ye moko totia wana ba point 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 oyo. Okamayele te mpo na nini? Balobi tya e ya accent grave. E ya grave. Nazomona eloko ya grave na ba e oyo te. Mutombo kutu jour wana koya na babukani mais amonaki yango grave te. Ebongo kaka ba e oyo nde amona yango grave. Yo, baloka yo. Awa balobi tya kombo ya president. Mais na tie te. Otie kombo ya pamba. Bakisa son excellence. Son excellence eza kombo na mboka. Lutu liboso bosawa alandi nde nga pe naye kolanda. Eh ya Aisha yo ovanda. Nkuli bongisela Aisha chambre Biso tokobanda kolala na salon. Oye na mbetu te, atolala na etoko. Nkulu, awa Aisha ye zala nzinga nzinga mpo naluka moto akotinda soki azolamba. Nkuli, lelo oza na esengo te? Kasi ye Aisha ti aovanda na biso. Kasi bien ti, ando olamba. Biloko ne ezalaka kitoko te, akalinga Thomson na mafuta mbila. Ebo chaque jour ando akalingaka Thomson. Oyebi ye bien te, surtout atinda. Kuli lutu, kuli sani, kuli liboka pilipili, kuli nzeta fufu. Ndeti jour wana alamba likayabo ya pambe, mais atinda nga nake sombele mungwa. Ndako swa kitoko boye. Ya Aisha, lelo libala no. Yo na bilobaloba eza parfum. Parfum ngo solo eh, eleki ya ba mwali. Wana biloko ya poto. Nasombi yango na Balekaz Cosmetique. Ya Aisha, tianga peti. Esili deja, zwa mulangi yango wana ke esakana nango. Esili sundeni. Ozongi eswa sava basanti. Kuli osani. Ozomona te nasaka mnyo. Nga nasaka suna ba jeune na bino te basombeli nga voiture. Ii, lakisa. Bebe to andola esongo epa na nga. Oh, naboyi ndo comme son salite. Bebe to nini? Mwali, to andoko na bino asomba moto, esa ndola esongo epa bino. Ala sango epa papa Isama. Eh, omoni? Naboyi na jouer na ngai. Kende pe wandosaka nsu na biso te. Nandimi, yo pe kolia pa biso te. Bongo aliaka epa nao. Naliaka epa ma Vero. Mwali, ozwi combien? Eh, nazwi 87%. Ebongo yo? Ah, nga nazwi 53. Mais mwali twanda ofanda na oba moko te. Kasi yo moko te. Obanda otriche kuna kombo na date. Olie triche ka ba réponse. Ebongo azali kotriche. Nazalaki kotala yo sosa yaka na biso obongisa. Yo okisi nga soni epa noko Bosau alobaki soki ozui ba point ebele akosombela yo ba uniforme ya rentree mais yo 53 vraiment. Koko yo moyebi mesa na biso nde azalaka jour wana mabibi atekela mba 14 mais mesa apesa 5 Où est le rapport? Kasi nga peti naza sika nazwa 80 Mais monsieur kakola ba points na nga. Sikoyo ya mwali akakoli te comment? Ezalaki solde? Ah koko oyebi monsieur te akakola kuti na heure omoka we directeur ayebisi monsieur mavakala rende eza 14 heures ye aloba ah totia yango kaka 13 heures. Ndunda yango eleki. Ndunda yango eleki. Ndunda yango eleki. Nkuli, bebe tozwi 57. Pa Clement asiliki moko, abi kutu andosaka lisusu libanda te. Pa Clement motema mabe, Yosefu kutu azwa 54 pourcent, mais basalela ye feti. Eboyi okopa ba point na Yosefu, Yosefu oza diplome. Nyonso eza kaka ba point. Kutu bebe toa mwa moke, 57 ekoki ye. Ya sefo nde mukolo faut azwa ba points ebele. Nkuli yo vraiment eh nkuli eboya ya Aisha yo vanda libela. Nayebi wapi nga kuna naza na posa akende o ye na elanga banda komona ngo te oyoka kaka avolia kuli kende osukola. Ya Cynthia pe azalaka bongo. Ebongo so asisi olamba po atia biloko abanda onika basani. Ya Cynthia pe azalaka kaka bongo. Apangusi ndaku. Ya Cynthia asalaka pe kaka bongo. Asukoli ti na bilamba. Wana nde olekisi. Oyebi ye te ye Aisha akonika ata nzete ya paipai po atia bilo retard. Nkuli yo 7 fois 7 otie egal combien? Monsieur moko alobaki 7 fois 7 egal combien? Sikoyo nga atie combien atie nga 0. Mayele eza te kaka kobundisa mwana batu bakoti sika na quartier. Mwana wana ye moto abandaki ti. Azalaki koba noko na bango aleki koko bosau na mbongo. Ke noko na bango azala na ndako ya monene. Soki aza na salon po akende na chambre azwa voiture. Yo po ondimi. Nandima wapi? Noko na bango aza na mbongo osomba voiture. Akende na chambre na transport oyo. SM lutte contre le tribalisme en RDC. Nkuli, tribalisme eza nini? Tribalisme? Ah, zela nanu. Mais oyo ezali kaye na yo te. Eza nde kaye na nga. Yo. Tribalisme eza nini? Eh, eza boye eza lokola mavi oyo alambi atieli bebe te biloko matieli nga te nazwi te. Tribalisme eza bato ya mitema mabe oyo baponaka bikolo ya kolinga to baoyo balingaka kaka bikolo na bango. Awa nde mavi wa mokongo bongo alinga masaida te mpo masaida aza moswahili. Oui, nde naza boye nalinga tatu mukendi te po aza muluba. Kaka nde adefisaka ba mbongo boye. Petit, naoloba Sandrine. Sandrine? Kombo kitoko bekoto na te nayoka ngo. Ah mwa mwindo boye taille mwa molayi. Te nayebi ye te. Ouf mais avenue kikama yango te. Yango oyo mais Sandrine non te nayoka. Ah mwa cicatrice kota makiki boye. Ah yaya batimba eh eboko nde Sandrine. Kone dodan 500 mayanti. Moyiba ba cantine bilamba na singa. Ah te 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 wana ye te. Te te oconfondre. Yo azala mayanti moko. Yaya batimba na njuzi ti. Ye etunaka na lopango wana ya polele place bateka fufu. Iya dodani akomi ya Sandrine. Euh, genre accusation balobi na yo ozali coupable to non coupable te na non coupable papa gise nazalaki nango obima naye nobima sikoyo ntango nabimi nalataki ceinture te nakomi na nzela na se rendre compte e eh, pantalon ekita ngai nakoti na lopango na bango namoni singa sikoyo ntango namoni singa nabendi singa mpo nakanga nanga na pantalon ekangaka comme ceinture nzoka nde na singa yango na suka na yango ezalaki na ntaba me ngai nayebaki na nga te. Ozali kosala jakadi na bamasa sikoyo mpo alobi na nga jakadi alobi kende kota na ndako wana nsima tv na bango. E baninga na ngai, bofanda mpe boyoka malamu. Eleka bambula ebele mpenza, bato ya mboka na biso Na kozanga kokanisa malamu, bakataki banzete mpe babebisa zamba na biso. Mpe lisusu, babebisaki ebale na salite. Moi mpe ekomaki kozikisa bato mpe biloko nyonso. Mpe banyama bakimaki. Bazamba nyonso esilaki. Mipepe makasi ebandaki kobetaka. Obele Arbre de l'authenticite nde atikalaki kobika na mikakatano makasi mpenza. Papa, mpo na nini bato nyonso bazali kolongwa na mboka na biso? Elikya, esengeli tokende. Omoni awa na mboka eloko ya kolia ezali lisusu te. Bato nyonso bazali kobelabela mpe moi eleki makasi. Ah papa, ngai natika mboka na biso te. Esengeli nakende na Arbre de l'authenticite, nasenga lisungi, akosalisa biso. Oh, Arbre de l'authenticite, mboka na ngai eza na libebi. Zamba na biso nyonso esila, banyama nyonso bakufwa, toza lisusu na eloko ya kolia te. Ozali kotika biso tokufwa, sunga biso nasengi yo. Mwana na ngai. Motema na ngai ezali na pasi makasi. Bato ya mboka na yo basali mabe penza na kobebisa zamba. Bazali kofuta mabe na bango. Nazali awa mpo na kobikisa mboka na ngai. Naza na mposa komona lisusu zamba ya mboka na ngai. Malili ya banzete, mopepe mpe bambuma ya zamba na ngai nazali na mposa na yango. Soki zamba eza te, biso mpe tokobika lisusu te. Elikia, soki ngai nasungi yo, osalela ngai nini? Na nkombo ya bayi-mboka na ngai, nalaki yo nakobatela zamba. Mpe tokosunga zamba ekola malamu. Ozali mwana mayele. Nandimi bosenga na yo. Kasi okolapa ndai misatu. Keba, ndai nyonso ekozala na mikakatano mpo na kokokisa yango. Nakomona soki mpenza yo okokokisa yango. Boye, nakokokisa yango. Loba kasi nazali koyoka yo. Bosenga na yo ya liboso ezali nini? Nalingi ozongisa zamba na biso ya kitoko makasi. Yango nde bosenga na nga ya motema. Nayoki yo. Boye kende luka mokonzi ya banzete nyonso ya zamba, lakisa ye bosenga na yo. Kende azali kozela yo. Nkumu mokonzi na ngai, nauti mosika mpo na kosenga yo lisungi. Limbisa mokonzi, yoka ngai. Wana nani kuna azotungisa pongi na ngai? Ezali ngai Elikya, mwana ya bato ya mboka mokonzi na ngai. Ee mwana, nazalaki kozela yo. Olingi nini penza? Naye kosenga yo bolimbisi o kombo ya bayi-mboka na ngai. Basilaki kobebisa zamba nyonso, kasi na kozanga zamba, lolenge ya kobika na mboka ezali te. Nasengi yo mokonzi, Limbisa bango. Ezali bobele yo nde okoki kosenga na banzete ya zamba ezonga kovanda elongo na biso. Nasengi yo sunga mboka na ngai. Soki nasungi yo, eloko nini okosalela ngai? Na kombo ya bayi-mboka na ngai, nalaki yo nakobatela zamba. Mpe tokosunga zamba ekola malamu, mpe tokolia mbuma ya banzete mpe bambinzo na lolenge ete etikala na kosila lisusu te. Nalaki yo lisusu ete soki tokati nzete moko, tokolona mibale. Nandimi, kende. Awa de l'authenticité. Tala zamba mpe banzete ezongi na mboka na biso. Nalingi sikawa bomoi ezonga kati na mboka. Mwana na ngai, bobele Mami Wata nde akoki kosunga yo. Kende azali kozela yo. Nani wana azali koningisa ebale na ngai? Ngai Elikya, mwana ya zamba mpe ebale monene. Nazali koyoka yo. Oh, yo elima ya mai, mami wata mwasi kitoko, sunga ngai ete ozongisa bomoi kati na mboka na ngai. Mpo na nini nasunga yo? Bato bazali bobele babomi mpe babebisi. Soki yo ndimi na nkombo ya bato ya mboka na ngai, Nalaki yo nakobatela ebale mpe bomoi oyo ezali kati na yango. Bato bakobanda koloba na lolenge ya kobatela, mpe bakobwaka lisusu bosoto na kati ya ebale te. Bakoyekola kozala ba responsable mpo na kobatela mokili na biso. Nayoki yo, mpe nakosunga yo. Kasi keba soki bato batosi maloba na bango te. Oyebi lolenge na ngai, nalimbisaka te bato oyo batosaka maloba na bango te. Mpo ete elaka ezali eloko ya motuya. Zonga epai na yo, Elikya. Elikya mwana ya zamba. Zamba ya yangambi. Elikya mwana ya zamba. Arbre de l'authenticité. Nakoki kosenga yo eloko ya suka? Iyo, mwana na ngai, loba, nazali koyoka yo. Mpo ete nyonso ekoka, nalingi ete banyama bazonga na kati na zamba na biso, mpo ete tovanda na bango elongo. Bosenga na yo ezali na bwanya. Kende kutana na mokomboso mokonzi ya banyama, ye nde azali na makoki ya koyebisa banyama bazonga. Losako mokonzi ya banyama. Nkombo na ngai Elikya, mwana ya bato ya zamba. Nasali mobembo molai mpo na komona yo. Mpo na nini oye kotungisa ngai? Nazali na kanda likolo ya bandeko na yo bato. Bazali konyokola biso mpe koboma biso. Mokonzi, nayebi ete bato esengeli bayekola. Pesa bango chance. Sala ete banyama nyonso bazonga na zamba na biso. Mpo na nini nasunga, nzoka bato bazali mabe mpe balingi kaka koboma? Na kombo ya bandeko na ngai nyonso, nalaki yo tokovanda malamu na banyama. Tokobebisa lisusu zamba te mpe banyama te. Tokoboma te banyama oyo bazali mike mpe bamama na bango te. Bato ya mboka na ngai bakoyekola kobokola bibwele mpo ete basala lisusu chasse te. Tokovanda malamu na banyama na yo mpe tokozala libota moko. Nandimi, kasi ezala mbala ya suka. Soki bato bakosi ngai, nakosilisa bango mpo na libela. Na kombo ya bato ya mboka na ngai, napesi yo elaka. Bino bato ya mboka, boyoka nga malamu. Esengeli tosala manso masengeli mpo na kobatela mokili na biso mpe biloko nyonso ezali kati na yango. Bokomona ete tokozala malamu. Botala mokili na bino ezongi lolenge ezalaka kala. Sikoyo toyekola biso nyonso lolenge malamu ya kobatela yango na ntina ete totikela mpe bana na biso esika malamu ya kofanda. Batela zamba.